Fois-ci Ake nango mabe. Ake nango mabe parce que elles doivent dire que le grand Mopao, vraiment mbala nsima, prochainement tokosenga omema ta. Asupplier. Parce que Kisi Nzoka akendaki déjà poto, ocomprendre? Kisi Nzoka travaille soki bon, elle travaille chez personne. Elle travaille chez personne. Est ce que bino boyebi ke Kisi Nzoka aza Egypte? Kofi aofera Kisi Nzoka jeep. Nzoka ne travaille pas na latino te. Asalaka kuna te. Azali na petit excellence. Petit ya l'excellence. Défenseur, soldat. Je suis en plein Bruxelles. Oh, bamosaka banalala e. Oh, Sankara refoulé. Sankara refoulé. Regarde, moi je suis en Europe. Hein? Sankara de Kouta refoulé. Hein? En tout cas, puis salon de coiffure oyo bato tu bayaka, parce que soki okomi Bruxelles, okoti na salon de coiffure Dati Manaka te, soki oyaki Bruxelles te, omoni réalité ya Belgique et puis ya Bruxelles ndenge nini, accueil na yo eza ndenge nini? En fait, vraiment, je remercie tout d'abord l'Éternel baconfirme mezala ya lola solo. Donc eza capitale ya Europe, blague te. Mputu ville, ndenge mpe Bokulu alobaka, blague te. Yango moni grand poète Quadra Koraman, étant que pur petit ya grand Bokul, yave Bokul. Donc abi parfois tobanda awa, tokoya na Zaventem avant tokota Panama. Donc eza na ndenge ya idéologie, ndenge ezalaka kaka. Donc vraiment namoni vraiment banoko ya solo. Ndenge nalobi, nakutani na grand poète Charbonne, donc deux fois te, banda yaki nkili ti lelo agardaka style. Donc deux fois kutu te, punga ezali na ntango bato balobaka o soki mikili ovwe kokende. Au cimetière. Ezalaka zuwa, ezalaka nde zuwa. Jalousie mal placée. Mal placé. Voilà. Charbonne ye nauta kotala bandula, betaka betaka, blague kutu te. Donc totali mopanzi Lori de Bruxelles, Potoville, Potofeti, deux fois kutu te. Donc omoni mpe na ngai Eric Bongania, otali boye grand pote Charlie Binda na mopanzi. Donc c'est-à-dire ezolakisa ke ambiance vraiment ezalaki très bien. C'est gloire à Dieu, tokumisi Nzambe. Mais lobi tozokota sikoyo Panama, tozokota Paris, tokende kotala Paris. Kuna toloba trop te, toloba trop te. Kuna ezaka visite. Te, kuna ezaka dada visite. Après tozongi ya tovide masolo. Donc voilà quoi. De base eza ana Bruxelles. Bruxelles base. Alors Merveille Rambo, bato ebele bao se poser baquestion, babi jusque là bamonaki publication te, bamoni bazalaki informé te mpona arrivée ya excellence monsieur l'ambassadeur Kofi Olomide na kati ya Bruxelles avec une forte délégation. Émerveille mokili, en tout cas bouleversé badonné présence na biso. Yo comme oza pena porte-parole, la bouche autorisée ya les grands Mopao, présence ya les grands Mopao awa aye na cadre ya ndule ou aye na cadre ya ambassadeur ya culture? Voilà, pour les formations ya batutu, lobi tomonaki bave na biso bacombattant bayaki oloba po toinforme bango. Biso toye na biso obeta ndule te. Oyo bacombattant baya oluka bino bo? Toye te. Nga mve nanga Bokeco akotikelanga basket, akoyebisanga tokutani na. Vela Bokeco ya otikelo basket. Salon Dadi Manaka, abi petit na yaki olotikela ngai yo basket po nayebi ke boye na bino mwa mandule te. Donc tadi biso toye obeta ndule te. Je répète, toye obeta ndule te, toye na biso kaka donc tour na kati ya nord quoi. Bon. Toye tour na kati ya nord ya lola. Toza na mission de service na biso, tokosala mosala. Le grand Mopao etaki ambassadeur, mais tokobeta musique a ndenge bato bazobule soki ndeni mpo boyeba te. Aye na cadre ya ambassadeur ya culture. Ataki ambassadeur ya culture sur l'ordonnance. Donc ndenge ezalaka kaka, toye na kati ya bela wana, likambo tokosala na terrain na musée. Donc après tobaluki, tozongi, tokobeta concert te. Voilà quoi. Mais bato ebele bazolela, babi botriquer Kisi Nzora. Salut fidèles internautes, nous sommes Cleboa.com, la chaîne d'actualité et l'information, ensemble avec Prince Bakali, moi roi, en tout cas, tout ça, na avenue Clémenceau, bah, tout oyo bayebi avenue Clémenceau na Bruxelles, plus précisément na Belgique, en tout cas, eza avenue oyo ekenda sango. Et puis toza devant salon de coiffure Dadi Manaka. En tout cas, Dadi Manaka aza coiffeur et puis eza salon de coiffure ya monene oyo eyebani awa na Bruxelles. Tout le monde en parle. Wana besoin omona bato tout wana, besoin omona bato bakenda sango, kota awa, telema même kaka na ngambu, omona nde baokota na salon de coiffure Dadi Manaka, place oyo bato bakenda sango. En tout cas, toza bamerveille Rambo, bazana. Wana bana mikilo bakenda sango, bokoyeba nkombo ya moko na moko. Nabaki présence na ngai na kati ya Bruxelles, naolakisa bino bakombo bakombo oyo esalama, bakombo oyo eyokanaka, et puis bana mikili oyo bazalaka dynamique, parce que bango bazalaka te no beaucoup de pongi na ndako te. Awa eza make no bato basalaka, bato bayokanaka, bato bayebi bosolola, bocomprendre bango. Merci à vous, fidèles internautes, parce que cleboa.com, mwana roi Prince Bakali l'international, le véritable. Nazodundadunda bango, nazomelamela bango, parce que naza mpe na droit komela bango. Merveille Rambo, le général Bediago, tout le monde en parle. Bonjour d'abord. Bonjour Bakali, en direct de Poutouville, ne balobaka bana ya Lola. Elobaka mpo ete vrai beaucoup apesi mbote na ye moko na Quadra Koraman na ya l'inoxydable. Donc na minute oyo so akopusana, toza awa na plein Bruxelles, donc chez Dadi Manaka, nakutani na premier ministre japonais, ye wana Chabron, donc akidaka te. Donc ye soko ye na teni abeti yo, ye na kunga abeti yo. Donc totali mopanzi, toza na Loris Putuville, Putufeti, Loris de Bruxelles, tala te na programme. Donc aza mastaff oyo bato baokaka nzemi, bato bana bamoga, bato bakenda sanction, akobela bato bakontrola, abela bango ye osantiri ke Lori de Bruxelles, poto feti, grand prêtre Chabon oyo. Totali mopanzi ve na ngai, grand prêtre de presse ya Charlie Binda. Ya Charlie Binda, voilà, bato bakenda sango. So totie na mopanzi, tomoni sikoyo ve na biso oyo aza ya palais. Donc oyo vraiment bato ya Quadra Koraman, napesi papa mpe ya sona, papa Bongania. Namoni sikoyo ve na nga Eric Bongania, yeyo oyo le grand mopa ayembaka Bongania, bango bacontribua na ndenge ya masolo. Donc Badadi da Proda aussi, parce que badadi da Proda bazo assiste biso, bakombo ekenda sango. Deux fois kutu te dans la minute oyo, salon eza moko, salon. Dadi Manaka. Dadi Manaka. Dadi Manaka. Okoti awa, donc nayebisi yo kisi njoka malgré tobengaki nga na tshombo, mais nayebisi yo ozala calme. Te, aza calme, très à l'aise. Voilà, kisi njoka déjà beta beta, talaka vie njoka e Bakali alie, Bakali alie. Te, natuti ye. Otundi kisi njoka. Te, nzoka te, maki te, nakotunda ye ataka, nakotunda nzoka, natunda Manike. Manike pe te. Oye oye yo, apparemment bangaka Manike trop. En fait non, nabangaka Manike te. Omoni, Manike faut respecter, c'est une femme intelligente, comprendre quelquefois na badire na ye, malgré to akendaka au-delà, mais baréflexion ne mosusu mpe ezalaka mwa bien. Mais cette fois-ci ake nango mabe. Ake nango mabe, parce que elle doit dire que le grand Mopao, vraiment mbala nsima, prochainement tokosenga omema ta. Asupplier. Parce que kisi nzoka akendaki déjà poto, ocomprendre, kisi nzoka travail soki bon, elle travaille chez personne. Il travaille chez personne. Aza petit, le grand Mopao aza mwana mosala quartier la te. Oh, mais oui, kisi nzoka ne travaille pas na quartier la te, asalaka kuna te. Petit excellence. Petite ya l'excellence. Dépenser soldat. Azwaki jeep. Faut oloba vérité, olela poto ndeni azwaki jeep. Voilà. Bongani akuta yebi azwaki jeep. Ndako na ntango efe Bongani aza na mikili, mais ayebi histoire, ok. Est ce que bino boyebi ke kisi nzoka azwaki jeep? Kofi aofera kisi nzoka jeep. Donc c'est-à-dire pour dire na bato ke David Mangaya, le boss dit David Mangaya abengaki nga, abi nanga petit nanga, so ozongi na mpe ovela boss César Kukaka baso, nazongi nazwi vela. Mais bato baolela mpe présence ya les grands Mopao awa, ata mwa playback moko ekosala bango bien. Yaza moto ya playback te, yaza aza légende na musique ya Congo, en plus aza ambassadeur ya culture, donc c'est-à-dire ya musique ya Congo. Donc c'est-à-dire akobeta play, toye mpe eza mission na biso te, toyelaki ni musique ni playback boye, non. Aza ku niveau na okuta asala playback te, ça fait de temps d'année asalaka playback te. Donc c'est-à-dire biso toyaki awa, donc toyaki na mission, donc tozosilisa mission na biso, après tokei. Donc voilà quoi. Mais nde oza boye sikoyo, babi Belgique eza pia mwa siège ya bacombattant, oza très à l'aise, hein? Nauti okutana na vie na nga kwa yango awa, natuni yaya oyaki lobi oboma leki na biteleki nga nayaki napesa kaka basket, obetaka combien? Nga abi 42, abi te, nga nayaki na 45, abi ok, vie na kozwa yango. Donc en fait na vie na biso Boketu, napesi ye mbote, ayebi ke toyobeta musique te. Biso toye na biso kobeta musique awa te. Ocomprendre, toye na mission na biso. Donc voilà, bango na pekisa musique ebeta, tozo respecte jusqu'à preuve du contraire, tozo respecte. Otamboli mwa mboka ebele ya Afrique, oye siko Poto, enfin osinspire na nini komona Belgique? Te, Poto ezaka Poto. Bakanisi yango tisi ndio akoma liboma na raison yango azo regretter. Aza l'aise, aza l'aise. Alelaki biso. Alelaki, mais c'est bon. Alelaki, c'est bon. Alelaki, c'est bon. Alelaki, c'est bon. Soki atakeki ndio alobengani abangaka kisi ndio te. Kisi nzoka wana, c'est ma sœur Christine. Donc kisi nzoka akolela trop te. En fait, Poto nde eza mystérieux. Omona butu echange. Lobi nalati polo, namona na butu nazwi coup de froid, nakende bodo malili o wapi. En plus, mai kaka ya calcaire ozochange mutu poso. Ya Charlie Binda, na pose question moko parce que bino bwala a na Bela, monde ezotala yo parce que en exclusivité sur cleboa.com, oza a na kati ya Bela. Différence na bino na Paris à la net na ndenge sur le plat congolais? Bela na Paris, selon nga, namona yango bana bango kaka motu moko ya lokola yaya na leki. Nani sikoyo yaya, nani leki? Nga normalement naomona. Te, totuni kaka ayo Allemagne. Na Bundes, Allemagne. Mais trop Bela. Na trop Bela. Est-ce que moi différence wana okoma ya Paris? Oui, nakoma Paris. Yekoma nduliste, ye comme aza nduliste, ya Charlie Binda akimi na ye. Bon, yo comme oza Oui, nakoma Paris. Yekoma nduliste, ye comme aza nduliste, ya Charlie Binda akimi na ye. Bon, yo comme oza nduliste, ovanda a na Bela, babi capitale ya Europe. Parce que ntango obenga capitale ya Europe, toyebi Europe, baparis baza, basuisse, et puis babundes baza, boza ebele. Mais pourquoi bobenga yango capitale ya Europe? Mais po eza capitale Europe na ndenge mpenza ya banorme ya Poto. Belgique eza capitale Europe, donc makambo nyonso, badécision mpe ebandaka awa. Et puis voilà quoi, yango babenga yango capitale Europe. Eza te tosala yango na ndenge ya kikongoli te. Capitale Europe wana, mondele nde moto atia yango bon wawa. Mais est-ce que par rapport ya yaya na leki, Paris na Belgique, nani yaya na lileki? Bon, Paris, Belgique eza moke, Paris eza monene. Mais na ndenge aki yaya, nga na koestime eza Belgique, mpo bapremier mikiliste bakita eza na Bruxelles, babenga bango babelgicain. Bapremier Congolais baya Poto, baya na Belgique. Mboka tosi bakita eza na Belgique quoi. Donc yango wana komona eza yaya par rapport ya ndenge ya bongo. Système de jeu. Série wana ezalaka, babengaka babelgicain. Donc babelgicain bazalaka na Belgique, et puis voilà, et puis baye oya bajika Paris, oya bato bango mokota mpe Paris, mais bajika liboso babandaka na Bruxelles. Bon, par rapport à vitesse de jeu, système de jeu, tactique? Bon, vitesse eza partout. Paris eza grand monde, Paris eza grand monde mpo eza monene. Bato ebele baza kuna, vitesse ezali masolo. Belgique mpe eza nango moke na ndenge nango, mais eza mpe na ndenge nango. Donc mboka tout ezali, eza na bakolo nango, eza na banorme nango. Donc nyonso mibale, nga kuna kobenga ya naleki te, baza mapasa, bamapasa. Merci beaucoup pour la précision wana. Mais te, ye bongo continue bongo te, popesa ata basalutation parce que monde ezotala yo. Ouais, vraiment, napesi bato tu bazolanda biso mbote. Donc mpe na biso moto aza Lorik Matutu de Bruxelles, Seda Bosco, Carlo Pignatelli, Carlos Kalombo, Arnaud Gwenda, nabosani te Cardozo Matoko, Edi Chaler, Mosca Muscador. Donc bientôt mpe tozala bino so na Leo. Donc voilà quoi, album mpe bientôt, Évolution, bokoyoka yango kala te quoi. Donc titre na yango komona nini? Évolution. Évolution. Ouais. Yana combien de chants? Eza na 7 chansons, donc 6 chansons na générique moko, lokola 7, voilà. Merci beaucoup, Yafoule Lukisu, monsieur le président. Ouais. Dani Chanou, chinois congolais, Michel Boutique, la bienvenue. Merci infiniment à vous, fidèles internautes, parce que Cleboa.com est un miroir, il y a monde de la nation, Tonton Malamanga, Pichu Boss Lady la française. Et puis merci infiniment à Tips Kabengele, l'homme des immeubles, avenue numéro 2 immeubles. Et Dadi da Proda, en tout cas Dadi da Proda, très mystérieux, Dadi da Proda, très mystérieux. Nous sommes au salon de Guillaume Boya Gisèle, Sine, en tout cas, je vous salue. Ba James Kabengele, l'homme des immeubles, ba Patrick Baraka, eau potable, ba ya Willy Moucheni, Code Mboka, ba Tebele, ba Bengi Bengi, ba Dani Chanou, chinois congolais. Qu'est-ce qui se passe au juste na Kisidjora? Eza même question qu'Elvis Nkoyi, le fils de la promesse, atuna nga na Franck Opechi. En fait, na répondre bomoni ndenge Dadi Manaka alobaka, chacun a son tour chez le coiffeur. Kisidjora ayaki na mutu na biso Goka, moto na tembe, napesi ye mbote. Asalaki fierté, biso tous tosepelaki. Omonaki le grand Mopao Koffi Olomide alekaki na TV baloba ke un coup de chapeau, félicitations Héritier Watanabe mpo na memi a offert Kisidjora poto. Donc c'est-à-dire lelo na kosengaka na sere nanga azala patiente, azala patiente parce que ba États-Unis eyali, ba États-Unis eyali, bapoto eza na bango ebele, nayebi te, andimi te mozoka Kisidjora akopanike poto. Donc c'est-à-dire bato akenda déjà ayebi ba réalité mikili, malgré to ayebi nyonso te, mais poto eza poto, mais yutu ezwaki ye parce que soki oye te, donc nayebi soki olela talaka toana bachapon, toana baoyo eza poto akoma te, oyo eza batakaka mena direct babi bakali oyo eza goma te. Après awa lola eza lola, oyo alola yango. Lola mpena ya lola yango. Oyo okufi okomi moto ya Nzambe, awa okende su place. So omoni awa okufi na sengo. Esengo. Ok. Donc vraiment nde balobaka so omoni poto tokufi, sali ndenge donc deux fois te. Donc Kisinzoka azala patiente, donc voilà, États-Unis ali. Mais Malika oloba mpe trop, Malika biviana boye na boye neti aomo sous-estimé vie etant excellence. Manike na kopesa conseil, soki akoplaide, faut aplaide mpona Prince Babia. Ayebi ke bien le grand Mopao ayebisaki Prince Babia: désormais yo oza musicien ya Quartier Latin. Mais na tomonaka lisusu ye te, ye moko ayebi jour wana nde comment ça s'est passé. Mais nazo informe Manike, Koffi Olomide tant que patron musique ya Congo akosala geste moko mpona Prince Babia. Donc voilà, mpona wana surprise. Wana eza surprise, na koloba te na bato. Asala mpo Manike alobi. Te, mpona Manike te, mpona ye moko. Omoni Prince Babia aza mwana moko aza poli. Tout d'abord na bamatanga to azalaki, azalaka so azala le grand Mopao, azalaka na tisika bien. Yango na koloba na Manike olia se plaide mpo na Kisi Nzora, parce que Kisi Nzora amona poto ye amoni te. Oya nde amona alala 6 ans. Te, wana poto akala. Ya sa photo. Ya sa photo. Poto ya sa. Lelo sikoyo esengo ya Manike ezala lelo mpe esenga mwa photo video. Video bato bamona internet. Epe kaka kala mpe bafoto kala ya poto tomonaka. Sikoyo eza tokuti masa si calcule tire awa na poto, mais Paul moto elongi wana mona poto te. Nani masasi calcule? Mais ye wana Manike, yango tozosenga na ye azala ne calme, basurprise eza ebele. Plus Prince Babia à Paris, namoni le président Tuturoba tete. Le président Tuturoba ya Tuturoba, mwana mama. Deux fois te, namoni Mila Mutombo ake mopanzi, nazongi natali boye ve na ngai nalingaka to Herve Netsele azoya Panama. Donc bato tu bolingaka likambo mpa boyeba ke lobi déjà tokoti mboka, tokoti Paris, après Paris tozongi lisusu awa. Donc voilà, vouloir ou pas, avec le Seigneur. Donc bientôt l'album légende, l'album légende, Prince Bakali, deux fois te Bakali amoni poto, hein, Loris de Bruxelles, grand prêtre Lori de Bruxelles, poto ya feti, poto na poto, poto feti. Deux fois te, ye moto abanda idéologie wana ya poto feti, Lori de Bruxelles. Balinga balinga te, basambwe. Donc toza na mboka oyo loi eyalaka, blague kutu te, banoko ya danger, blague te. Biso tu nde tokataka suki awa. Kelvis Nkoyi azoya, ye moko grand prêtre Frank Ofechi, bato tu balingaka le grand Mopao, le boss eza akuka. Naleli lisusu mpe nanga Charlie Binda, deux fois te Charlie Binda, Charlie Binda. Dadi da Proda. Dadi da Proda. Yeyo, donc to présente ba obwaki moto olakisi ye Dadi da Proda yeyo en direct ya Bruxelles. Si, si. Voilà, tozotambola, tozobwaka, tozoprésente bino. Présente grand. Voilà. Lori. Oui. Poto feti. Poto feti. Tala beauté. De so moni ye elongi ya feti, toujours elongi ya babebe bomona Belgique, Seda Bosco, voilà. Tomoni sikoyo premier ministre japonais, soyez bien. Ye déjà azalaki. Abetabeta. Tozela album Révolution. Révolution. Akorévolutionne bino ya Charlie Binda yeyo. Deux fois kutu. Voilà, merci beaucoup Merveille Rambo. Belgique yango oyo nde bomonaka Bruxelles, en tout cas Bruxelles oyo bato tout, oyo bato tu bayokaka to wana avenue Clémenceau, oyo bato tu bayokaka, oyo ekenda sango baso baya basoma nini. Baosomba bangulu, bakotisi bafime, donc mwa liboso kuna. Merci beaucoup Rambo, na clôture na yo. Ah, si, si. Donc napesi bato tu mbote, que vive la paix. Sœur na nga Christine Kisindjora. Leader américain. Namoni Gapo Thomas Lumumba yeyo. Gapo Thomas Lumumba yeyo ve na biso napesi ye mbote ebele toujours. Ah. Oh, nani? Bakali yeyo. Nakomi. Nakomi. Molunge banda ye nanu déjà. Nakomi. Mais Merveille Rambo pe azawa. Merveille Rambo. Oh, voilà. Merveille Rambo. Ouais. Rambosquin. Eddie Chaleur. Eddie Chaleur. Nazo expliquer batu tout. Oso outi Kisasa, outi Amérique, outi partout dans le monde. Rendez-vous ezaka moko esika eza moko na Bruxelles. Place ya kolia, place ya kovanda komela. Esika eza moko classe. Voilà. Evane bino tout omonaki le grand mopao ye moko ayaki kolia awa. Donc awa na minute oyo toza chez Karine Kitete. Village digital. Na rue du Midi. Na rue du Midi 175. 175. Donc bato oyo tout bolingaka ozala bien, ozala à l'aise, bakuluna bazalaka te. Voilà. Kafe oyo ozala kokoti. Donc voilà. Village digital. Lobaka na yo. Digital donc nayebisi yo awa eza place ya bapatron. Donc soki oza patron te nayebisi yo. De bana brasserie, petit restaurant. Il y a aussi des patrons voyous. Il y a aussi des patrons voyous. Mais patrons qui se respectent. Toujours. Toujours. Donc deux fois te rendez-vous eza moko ba excellence bouti Kisasa. Oh ba honorable ba député oh place moko eza stable donc omona mbri ya mutu te eza. Tokota tomondela yango mpe mpo awa babile no ezaka banoir te na mindele. Bauti ba Ba Flori Mignon baza awa, Flori Mignon. Baya Charlie Binda moko nayebisi yo tala degré ya niveau na mindele. Na mindele na kati. Toza pleine, toza ma pleine Bruxelles. Akolia komela agogo. Steph Kadima. Omoni patron lokola Ya Charlie Binda, voilà. Avandi wana. Donc deux fois teta staff moko oyo ba Steph Kadima. Steph Kadima, Kadimasquin. Ape monde eza awa. Voilà. Na mindele bomona mindele batutu. So olingo traiter affaire de millions, place vanda l'aise. Ah, songo traiter affaire de millions awa. OK. Bima libanda bato bamona esu coin nango bien. Bamona coin nango bien. Donc chez Karine place yango ya danse oyebi lokuta te Merveille Rambo. Koffi Olomide. Excellence. Bruxelles mobimba place eleki ya eza. Monsieur l'ambassadeur. Botala coin, botala Tala coin yango na mindele. Soko yembala. Coin oyo na mindele. Mindele boye. Poto eza goût hein. Poto kitoko boye. Place nini? Boud. Bouda ya bambua. Te, yo ya Bruxelles. Donc soko yembala moko donc rendez-vous ezaka moko. Place Boud ki. Mais vrai kaka kaka na deux jours bosuko miso makasi boye. Deux fois te. Poto eza. Ah eza poto. Basokola mai ya nini? Ah mai ya calcaire. Mai ya calcaire. Mayo. Président bakomola mai. Mike Macron sokolaka. Mike la reine d'Angleterre asokolaka. Mike la reine de Belgique asololaka. Po toza na royaume King of the Belgique. King of Belgique. Oh oui, Macron asokolaka mai ya calcaire, mai moko na ngai. Sikoyo moto lokola Mosaka, okosokola mai jour nini boye? Tala degré. Mosaka so ya akoma. Ya akoma boye. Ye esimba te. Flori Mignon, Flori Mignon, ebi Mosaka, Flori Mignon, ebi Mosaka, oyebi ete ayebi ayebi te. Flori Mignon ebi Mosaka te. Flori Mignon ayebi te. Volca Solo. Bonsoir à tous. Mbote na bino. Nous sommes à Bruxelles, donc accompagnés de l'excellence. Nous sommes venus accompagner l'excellence Quadra. Donc c'est ça quoi. Avec mon ami Prince Bakali. Mais batunde ba tongo trop babi otanga trop. Si vie batanga trop boss. Oh. Bon te kaza maele. Eh batu bayebi. Sa force. Excellence. Force c'est sa tête donc. Eh. Mais secret na pene solo, tu t'inspires de quoi batu tout? Eh bien na inspiration mo fna beta na émission mo en exclusivité mais na tunaka question oyo. Ouais. Tu t'inspires na orchestre nini parce que ba solo milangi obetaka ba intelligence wana ça nous inspire aussi autrement, on s'inspire na nini? Bon en fait ils ont boulot travail mingi mingi na travaillera trop et puis ba idole pe ba yali quoi ba ba ene na biso neti ba Félix Tyson ba ya biso ba Betenge ba papa Beniko ba Vie Manuaku ba papa Rigo Star ba na biso ba Alain Makaba ba baza bébé belé parce que moi j'ai eu de l'inspiration en écoutant les aînés eh bato oh tant nazali mwana moke nazoyoka bango donc c'est ça quoi. Donc blague kutu te quoi. Na yambo na émission moko en exclusivité. Mais quelques salutations na bayeba otala yo parce que oza grand, oza figure emblématique, mokili eyebi yo. Quelques salutations. Ouais, d'abord napesi na Nzambe merci ndenge abatelaki biso kolongwa Kinshasa, voyage ya molai na yo mpe yo mpe remercie Nzambe. Obligé, neti nga kutu témoignage ya Nzambe. Ouais, vraiment. Et je salue bandeko nyonso baza na Bruxelles oyo bayambi biso, en tout cas ake eza kitoko. Et puis bandeko baza na Paris, notamment mon vieux Fidèle Ngunda. Je salue mon grand frère Patrick Capella et je n'oublierai jamais, jamais Patrick Talangaï aux États-Unis. Je salue Massa Nangaï Jansi à Paris. RK. Ouais. Ojibaka makasi na ka. Umela avec Gogi Bass Luvotika Orbor. Bon. Bon. Mbote na ben. Gogi Bass Luvotika Orbor. Tingini tingini. Tingini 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 tingini. Bolobaki ya Njora. Oh. Omoni Gogi. Benga mutu na ngai, yebisa ye aza na ngai. Oza naza quelque part na flat mo ezana kala Dimitri. Pesana Dimitri. Yebisa vie Njora. Nasi c'est mission comme ça na pousse. Attends. Bureau eza numéro te. Tutututu. Yo ngoleka déjà. Yo ngoleka déjà. Ah, yo ke boulot hein. Yo ke boulot. OK, Merveille Rambo. Oh, les Neymar congolais. Malili, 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 Malili. Les Neymar congolais. Les Neymar congolais, Hakim. Hein? Hakim Ben Saloum, les Neymar congolais. Et je salue Fiston Boboli. Je suis en plein Bruxelles. Oh, ba Mosaka Banalala. Et... Oh, Sankara refoulé. Sankara refoulé. Regarde-moi, je suis en Europe. Hein? Sankara de Kouta refoulé. Hein? Banalala. Voilà, nde nalobaki na bino toza na Bruxelles, tolakisa bino Bruxelles ndenge eza. Bozomona likolo yango oti. Bomona yango na bakine net eza ba 16h 15h. Monsieur na yebisi bino heure toza sikoyo na Bruxelles, toza 21h. Tala 21h ya poto. 21h ya poto pena moi na Kinshasa. 21h ya poto moi na Kinshasa ya putu de ya lola. Lero to 21h na kati ya Bruxelles. Bomesana yango eh? Bomesana na biso, eza nango grave te. 21h moi boy. Si. Moi. Oui, tomesana na biso donc ezalaka toujours boye. So tokomi sikoyo toza na printemps. Yango wana eza moi boye. Ntango tokóma lisusu na ete, moi ekoti na 22h. Oh. De moi ekota na 22h. Awa na poto na Bruxelles. Si. Eza kaka bino to bapoto nyonso? Bapoto nyonso. Merci. Sauf Londres. Turquie te na Grèce te. Ah. Turquie na poto te. Oza Lola. Oh bana sikoyo ya Bruxelles. Oh Lola. Bato ba confirma masolo. Lola. Panam. Eh, oyebi ke mokili elinga ntango olobo se présenter nani yo moko. Po so nalobi bamona bakala okoteli. Te bakala kotela pe te dès que bamona ja bango bayebi. Ça c'est du chaleur. Voilà. C'est Eddy Chaleur. Chaleur ya Bruxelles. Oh, merci. Merci Bakali. Voilà. Donc Eddy Chaleur, donc awa moi vraiment bon mon à toi 21 combien frère? 21 combien? 21h02. Donc à moi écoute à rare. Taka Bakala commis déjà mboka moto. Voici Bakali. Ouais. Ah de Rambo. Eh. Soko mone to sepeli te. Cardozo Fashion. Yesko ayaka ki na kenda tour du monde atambola partout. Fashion Cardozo. El Bendo toujours ça change pas. Ndeni Junior Yombo. Junior Yombo. Ya Gisèle Sina. Et puis ce maître Yomboske. Yomboske. Bakali yo. Ya ba Yombo. Eh. Bakali plein Bruxelles. Cardozo chaleur. Cardozo chaleur. Chris Lebris, Chris Le Mignon ça. Fleury Mignon, Fleury Mignon, pardon. Fleury Mignon, il est trop mignon Fleury. Et puis comment on se landaka? Fleury Mignon. Fleury Mignon. Ye wa ye mareti na ba disque. Fleury Mignon. Ouais. Les Mignons de Bruxelles. Ouais, toujours. Voilà, oyebi phénomène wana, ocomprendre yango te. Moi pene tobima ti 21 heure, heure oyo toza. Kasi yango na edi shalaka PCR. T-shirt ezalaka na mopepe, totia bamindele balati banini, mais nga na comprendre te, nga malili mpe na ocomprendre malili, mais bolati ba T-shirt. Tomisala na malili na biso. Ah. Misala malili na biso. Bruxelles elengi. Kitoko bazalaka na Bruxelles. Bruxelles nde mibali kitoko, naomona nde mibali baleki basi na kitoko. Nazoyebisa obotekaka te, chocolat belge. Chocolat belge, belge ya chocolat, suka bongo chaleur. Voilà, on parle pas trop. Est-ce qu'on a lingala et chaleur mulunge? Je suis en plein Bruxelles. Oh, bamosaka banalala e. Oh, Sankara refoulé. Sankara refoulé. Regarde-moi, je suis en Europe. Hein? Sankara de Kouta refoulé. Banalala. En plein Bruxelles. Deux fois, papi de prince locaux. Ouais. Donc, tozawa, puis Roger locaux. Niveau eza te, ngai namona kwa Draco Raman petit otiete momoni yango ngai eyo ganka film. Donc deux fois kutu te na minute oyo Bruxelles tombe. Donc deux fois kutu te toza awa. Donc lobi nazoya Paris. Paris, bonsoir Paris, bonsoir Paris. Demain je suis à Paris là, ici en direct de Bruxelles. Ah, blague kutu te, nde toexpliquer bino, soda akomaka civil te. Merveille, toujours fidèle, le général Bediago. Malgré tous les combats, je suis toujours là. Ah, deux fois que tu sais, donc, napesi bato mbote balingaka le Quadra Koraman, marché central. Donc, banalala, balali, banalala, donc deux fois que tu sais, toza wana quoi. Mosaka banalala e, balali, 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 balali. Donc, Bruxelles, tala degré. Apprécier le pays. Ici, c'est en pleine Europe. Hein? Ah, Bruxelles. Deux fois que tu sais, oh, ça Turquie. Oh, Turquie, oh, nini te. Mike Lokamba Petit. Oh, ça Turquie te. Oh, ça Bruxelles. Poto luka, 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 ozwa te. Bruxelles de Bruxelles. Ah, banalala. Banalala. Yeah. Balali te, bopalangani te, petit mokolo arépondaka na acte. Bokotya makelele, Sankara trop parler, mais moi je réponds par des actes. Je suis bel et bien à Bruxelles. Donc voilà quoi, banalala. Fula Lukisu. Deux fois te ba boutique. Baya Bruno Lubika. Bruno Lubika mbonga propre. Ba Chims Kabengele, l'homme des immeubles. Deux fois. Voilà, ah Flori Mignon. Bruno Matadi. Il est aussi mignon. Hein. Ah il voilà. Est aussi mignon. Apprécié Ferry Mignon. Voilà, Bruno Mignon. Eh bisi mignon poto za ki ya mystique. Donc rendez-vous ça chez Karine Kitete. So lingo za bien, classe olia bien. Référence yango. Référence yango. Kande bomonana. Tala suka na place. Ah, place Roub. Place, place Roub. Place Roum. Roum wala ijwe. Roub. Roub. Ah, yo un problème hein. Na bourse. Mais okomi kubo sotikela poto mibeti, mais ve okomi oyo babisa poto te, bisa poto, bisa poto elengi boye ekatanaka. Omoni nde eza boye, bébé J3 de Genève. Bébé J3 de Genève. Bazana Edi Chaleur. Bana Edi Chaleur. Voilà. Bango baza ba de Genève, ya la mwana Suisse. Siko alobi alongwe Suisse, akomi ne bébé J3 de Genève. Ah. Eloko esoko bato. Ah. Babi toyaki, match eza bien. Lobi toyoke Paris, bana Paris tozoya. Et puis mardi tozongi, les 7 tozonga Kinshasa. Les 7 eya samedi. Dimanche toza na Karibu Variété. Oh. Biso tout bato toti mikili. Bato toti mikili fraîchement. Tata leader. Donc ambiance eza bien, bana poto. Jean-Claude Mabanzo, moni Prince Bakali. Jean-Claude tokele Suisse. Nzambe na ngai, nakomi tour d'Europe. Tour d'Europe. Schengen na Schengen. Quartier la tene ba mise propre. Touti na place nini? Chez Karine Kitete. Chez Karine Kitete. Donc touti ba place ebele, mais awa pena fin. Mais J3, oyebi ke lokuta mabe, Excellence Koffi Olomide alingako mingi, eh? Ah, wana patron na nga. Eh. C'est mon boss. Mais lokuta mabe, yo oala mpe na complexe. Natuna question moko ya baleader mosusu mpe oyo bala na Kini. Complexe nini? Bamosusu bo baleader bana baorchestre, mais mambo osala, tomona neti okoka na baleader mosusu, eh. Oui, baleader baza bacollègue na nga. Oh! À part Koffi Olomide moto aza patron na nga. À part Koffi ye moko. Eh, bango to baza bacollègue na nga. Baoyo batikali na tu bacollègue na yo. Bacollègue. Otambola mpe na mituka koleka baleader ebele, eh. Mituka cher, yo moyebi no. Eh. Yo moyebi baka. Et puis nazwi mpe information ke osomba mama na voiture. Oui, nasomi déjà, donc eza en cours, ezoya Kinshasa. Eh. Donc so tosisi kaka tourne États-Unis, mamo ekomi na Kini. Ah. Na bamisia tu balongwa quartier na tobanga mutu te, eh. Eh, motu te. Oh. Baka nani? Na Quadra Koraman. Eh, wala na mopao numéro 1, bamisia tu ya Congo. Omoti nde toye. Eh, ta nde toye. Tozwi na frais d'émission. Tozwi na frais d'émission. Eza kaka na poche. Ngai na ta mwana ngo na poche, naboyi kutu natika na ndako. Mais pesa mbote na yo, eh, parce que monde etala yo. Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait. Donc on est ensemble. Bana tout ya Suisse. Bino mo boyebi. Donc ah toza awa en plein Bruxelles. Lobi toza na Paris. Napesi bino mbote, bino tout napesi bino mbote. Bana Suisse, bana Paris, bana Bruxelles, Enrique Sekeres mon pote, bino tout. Toza awa avec Florie Mignon Basket Total. Donc voilà quoi. Merci beaucoup.